Salut, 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 salut la famille. Bonjour, bienvenue sur Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. Les lotos à les 30 septembre 2022. Alors, ça, jour à Souka, il y a mois de septembre. Déjà demain samedi, tous les 1er octobre. Voilà la raison pour laquelle nous avons la colam kabandeko et habitude. Nous avons grâce à l'âme qui est en bonne santé, malgré la faiblesse, malgré la fatigue, malgré le problème, mais à avons un souffle de vie. La Bible nous dit aussi longtemps que nous vivons, il y a toujours l'espoir. Nous avons désespéré, nous avons toujours l'espoir que l'obi et que Simba pour l'obi est en Zambé. Je m'excuse. Bande konangai lelo na elibino sango ya mawa, sango ya mawa. Bible lobi peto lela na ba oyo, bazo lela to sepe na ba oyo, bazo sanini, bazo sepe la. Alors, na meme libino artiste, comédienne na kombo ya princesse illustre. Star, la princesse du trône Nandenge Boyebelie a été perdre petit frère Naé, ça fait déjà une semaine. Petit frère Naé, bande konanga a fait un poison au bande konanga batte tout qui n'ango wapi. Botale lenge mobali jeune à venir ezana noume mokilendimi e katsa e ka viboye bandeko ndeko na biso abelaki azaki hôpital ba o baza proche ya princesse binomo boyoka ki ba audio o princesse apostaki o le ki na ye atindelaki ba camarade na ye na groupe WhatsApp bandeko na ngai muninga azaki na hôpital bandeko zela soutien visite ya ba master na ye mais atikale komona ngo te jogo a famille mo boye akena ye kaka le ki ya ba yaya moko boye akena ye kaka peut-être pe yaya ba le ki moko boye akena ye kaka atiki mokili ya tata nzambe oyo na yango biso Esther MMTV tolobi non tokoki jamais kotika ndeko na biso princesse ilunga alela ye moko ba obo sepelaka na princesse princesse yeyo azana mawa bo benga ye bo konsole ye bo tindele mwa message d'encouragement ya consolation et ça la ka toujours bien parce que ko bungisa être cher bandeko eza vraiment facilité mais princesse a perdu son frère bandeko o aza ya ko soudete aza ndeko na ye propre bandeko na ngai oyo sepelaka na princesse bo benga bo konsole et ko sala vraiment bien makasi alors peut-être belé ba yebite peut-être pe belé ba yebi na yango biso lokwa tozana ba pandisango to lobi pourquoi pas to ya to informer bino boza lo courant kete artiste na bino bolingara mingi a perdre ndeko na ya mobali ye yo bozomola mobali kitoko menzambe mtapesa kanzambe mtazwa ka azui molimo ya ndeko na biso ya mobali o bozomoneza famille donc tolobani Torolobani, Bible lobi na circonstance nyoso, tope sa nzambe merci parce que nzambe mta pesaka, yepe mta saka nini, azwaka. Alors, courage na princesse, bande konanga, li kamona ba poison oyo, tozo kende nango o, wapi. Wapi, wapi to kenango wapi. Li tombe zanini, intere zanini, benefice nango zanini bande konangai. Tong pena wozo salaki, bolongo la vie ya mutu mobu ina mukili. Ah, bozo zwa kanini bande konanga. Sa fi mal, sa fi tellement mal, mais toko sala boni to rolo banini. Biso nyonso, jijma kaka, anjo asuka. So nyonso to zala jije, ba o jije biso. Na esambiselo na onyonso tozo sala na mukili ya se oyo bandeko nanga. Alors lelo toza vendredi ndeko na biso mobali bakokunda ye lobi yo ozwa kitan ya oleka te ya obenga te lelo na pokwa sala te fort olekela star na yo lingara mingi kolege na yo baartiste bo soutenir leki na bino ya na bino akufeli ndeko na ye ekosala vraiment bien makasi soki amoni ba presence na bino ekokonsole ye ekopesa ye susu fort force moko boye donc lelo eza jour oyo baosala veye na bango et lobi bakokunda ndeko na biso ya mobali alors lokwa tozali na mingi ya koloba te toyaki kaka juste pour to informer bino ke artiste na bino comédienne
princesse Ilunga abungisa kinde konai, ça fait déjà une semaine. Yango wana tu as ko passer bino message bo bengae bo souhaiter ba condoléances kande ngezalaka eko salaye bien makasi. Merci beaucoup à tous les abonnés de Esther MM TV. Merci beaucoup pour votre soutien, confiance et fidélité. Alors bon, continuez ko s'abonner, bon continuez ko partager ba vidéo na biso et autres sa biso force et autres sala biso bien. Biso to le batu ya kate ke to yela mafinga to sala pe injustice te awa to le belaka mutu nyoso to zo ka parti pri ya mutu te mais to zaka toujours au milieu du village ka isa. Si il s'agit à olobela mutu entel to ya to olobela mais ma finga nde to lingarate parce que ma finga ezo apporter eloko mokote na communauté na biso tout comme pe na bazi na biso parce que makambo tozo sala tout comme tozo loba ezo tika la bande kolanga et exemple nini to pesa na bande ko oba weya na sima to sala kam salango na lome mia nyoso na lome mia nyoso ni kenge nyoso po toza pe presete tozo ki mapemba nguna mutote biso tozo kende malembe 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 molo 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 ti toko ma place wa pinzambe azolinga akomisa biso na yango na Esther TV tosenga akake loko moko bo s'abonner massivement bo partager ba video et bobo sana te ko cliquer na ngonga catholique na inga obenga ngonga catholique parce que ba toa catholique so de ba yo ki ngonga wane beti pa ba ebi ke non er na bango et si esa enini et koki eza pendeng moko na Esther MM TV do so clique na oka cloche à notification wana nyonso so ka to koti si oyo kaka pa notification et kote lyo na telephone kete kuna eloko a bien esa enini et koti yango to insistaka bo s'abonner bo clique ba cloche ya notification et ne zappe pas aussi nos publicités ba publicité en tout cas bo zaparate ba tchela ape biso ba publicité milai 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 te ana ko mwelo mo ba 1 minute e ba 30 secondes ba 15 secondes so zapango rozwanini ko zappe pib te parce que za moyen oyo yo ozo soutenir pe chaîne na biso oyo en tout cas merci beaucoup ba bon weekend na bino. Bah bon week-end, le toi déjà vendredi, le 30 bandeko. Non, bandela, le 30 septembre 2022. Eza grâce. Obiso nyos to zui. To moni mokolo ango. To tani tongo, to moni ango. Tikete nzambe, akom sabiso. Si na suka ya journée ka teme na suka ya ne tant to zoko tatoyeka toyeka pen piko na ba prière nzambe a bomba biso toujours na sen na présence na ye na lela bino ya fort merci beaucoup ngana bino tokuta na biso mbala sima na video msusu soki yesu masia azongite et j'en profite pour pona koloba ke bande kolangai biloko malamu ezo ya na chaîne préparez-vous pour kalate toko démarrer kalate toko démarrer alors te la ki na biso mingi te ya oloba bande kolangai eloka to ya la ki message capital les alaiki to ko informer na bato nyoso balinga ka princesse de trône ki aza éprouvé à perdre petit frère naye bo bengaye bo consoler bo réconforter et ko sa la est vraiment bien mingi makasi mingi parce que tozo partager mawa oyo ensemble naye donc yo oza musika naye otali vidéo okomelie kaka arozwa libaku ya otalango pe ya otanga ba commentaire na bino et ko sa la est bien makasi mingi bisous bye.